Et c'est reparti, voilà bandeko balandi. Tobandi bongo troisième saison ya film na biso. Ah, voilà bato oyo bazolanda nsima nsima. Voilà famille epanzani. Ken ake na ngambo, Anne ake na ngambo. Et voilà bandeko, tozokontinue bongo na kati ya bafilme kitoko oyo ebimi na Maison Christian. IC Network alobi toujours en avant. Mosala kitoko ya wabino Didier Parfait, sans défaut, sans tâche ni correction, zéro faute. Et masolo ezokoba, landa. Voilà ye wana Skinny Shina Rambo asalaka bakope ya ba mabanga ya talo. Atali libanga, alobi: bon, en tout cas oyo eza mpenza or pire. Alors en tout cas eza affaire ya bien, eza correct. Bon, awa toza na 9 pièces, ça c'est bien. Bon, il faut toluka sikoyo acheteur, moto akosomba cash, moto asomba mpe te otanga mbongo. Coup de feu mbala moko, landa ke oh, ebele nini yo olingi kosanga. Opération ezalaki kenonga nde moto na koyiba badiama wana ya 100 000 $. Yoke mbala moko okesala yango, boni bokoyibi opération mpo ya nini? Ah, ozotunanga pourquoi? Ozotunanga pourquoi ya solo wana? Ebongo tuna kasi moto ya bilanga mpo nini abimaka tongo-tongo akende bilanga. Tika naloba eloko moko. Oyebi, soki lion amoni proie na ye, perdaka temps te mpo attaquer proie. Exactement eloko nasali yango wana, eza likambo affaire wana, eza likambo ya lokuta osali ngai wana, balukeli ngai na mokongo. Oyebi kosala eloko mabe ya Skini. Oyebi, mikolo nyonso nabimaka awa na arme. Oyebi combien ngai natie en danger mpo nasala opération oyo? Oyebi combien? Sikoyo napesi yo deux choix. Eza nini ya liboso? Skini, esengeli ozongisela nga badiama wana, soit tokaboli yango 50-50. Eboso naboyi kasi na bino oloba non. Wana oza perdant na kati ya jeu wana, otie mondelo mpo na bitumba. Très bien, mabe eza te. Nalobi tika nga na perdre e na trace ligne de bataille sikoyo. Boye nde bakutanaka no mbala suka, mpe ntango bakutani na kobeba na mbala moko. Hey, Kabal, mbala nsima soki obimeli nga so boye, tala na obeti moko na mutu. Nayebi so eloko moko, Skini, atako yo nani, jamais okoki koempêcher lisasi nga nabeti. Tiango na mutu na yo wana, napesi yo avertissement e ezala souci na yo te. Tokei. Voilà les deux hommes, bayebi baza bato moko à craindre, bazalaka na confiance na baaffaire oyo te. Abotolaki ya opération diamant. Bamaster esi batrace déjà ligne de front, esengeli toluka tose débarrasser na moto oyo. Ah bon, nakasi siko se souvenir malamu na oyo ngai nazali, mpe oyebi sikoyo eloko ngai nalingi. Nayebi te nini ozoloba wana, mpe sikoyo nayebi te eloko yo mpo olingi, nayebi te. Tika na rappeler yo, nalingi sikoyo partie na ngai ya badiama oyo okendaki koescroquer ngai. Pesanga mbangu, kolekisa l'heure na yo te. Na bandoto na yo ozozela yango. Otiki ngai na choix te. Alors la police esi babandi enquête ya liwa ya Chief Kenda na famille na ye, mpe yebaki esika nyonso ozali, nakopesa bango kaka parcours mpe bakozwa yo na bato na mbala moko. Mais yebaki enregistrement oyo nakotindela boss na yo, parce que ozo balukela ye. Nayebi eloko oyo kosala, nayebi, mais kobanga na yo te, tokosila na bien. Kabali, yoka ngai, nakoboma yo ata koyokanisi oza na nini contre ngai. Oyoki ngai? Tala, oza eloko ya moke, oza nyama moke, nyama ya pete. Nalobi ya yo, okoki kutu te kosala nga bachantage. J'ai déjà nazwi yo ozobanga, parce que okanisi soki nasengi yo eloko, nakobanga kokonte kosala yango. Famille ya Chief Ikemba, yebaki bango nyonso bakufa te, bakoya nsima na yo kala te. Ah, ah, non, tika, tika baje wana, wana eza aventure. Allo, yoka ngai, yoka ngai, Kabel Kabal, nakomona yo mpe nakosukisa yo mpe nakoboma yo. Osala ngai eloko te, oyoki nga? Mais moto oyo akotisa ndenge nini? Akoti ntina ndako na ngai, azwi baposition na ngai nyonso na makambo nazoloba. Non, nsima moto akati akosa biso. Nani moto akati? Yo to ye? Moto moko akati, eza nani? Bon, boss, so otuni ngai, permettre ngai nalobaki non, nasuspectaki nzele na yo oyo ya Monika. Ah bon? Bapesi ye bapiste nani bazosuspecte. Tala, kobanda so makambo olobi wana te, oyoki ngai? Komeka kutu te. Voilà, totala mokolo yango balamuki awa, si bayoki masolo sikoyo, alingi azwa baposition. Bon, nalobi ya soki olingi odeplace, obenge ngai, hein, ça va. Voilà, moto apesi confiance na komba bolingo, nzoka de traître akoti. Ok, bye. Nzoka mofiti akotaka na ndako, avandaka, azwaka baposition na bango mpe azokende koteka na mbongo. Nzoka nde baye kocomprendre vraie mission ya mwana mwasi oyo. Ah, topeseka mwa mikolo, mbala moko aki opération. Ayebi atiaka bamicro na ye mpo na koenregistre maloba nyonso bango balobaka. A ye mpe akendaka kuna, soki apesi yango, bafuti ye mbongo. Nzoka nde hey, nalobi komeka te, so fais pas un geste, komeka kutu te. Acomprendre ye ntango azongi, mbala moko azwi ye na mouvement. Baluka, baluka na malembe, baluka. Lelo moto yango yeyo azwami. Nzoka akendaka kotrahir bango epai bafutaka ye. Zwa eloko wana, lokota yango sikoyo, lokota. E mwana mwasi amoni ke oui, liwa na ngai yango oyo. Ah, nzoka ezalaki yo, eh? Nzoka nde banda kala wana ezalaki nde yo ozozula nga baenregistrement, Alors siko mabe nini ngai nasali yo? Ngai nasali nini mpo na mérite makambo oyo? Lobela ngai. Ah, bamba te komotambola. E bandeko, sikoyo traître yeyo, bakosala nini? Sale pute, ozosala nani? Osala nani? Loba, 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 loba. Zela, kobeta te, zela, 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 kobeta te. Na ye moko amibengaka kaka l'inconnu, nayebi nkombo na ye te, apesanga kaka mission. Olobi nini? Afutaka mbongo, afutaka yo? Oui, limbisanga, pardon, limbisanga. Ah, olobi pardon, balimbisa yo. Olobi pardon sikoyo nde. Alors telema, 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 sale pute. Ozomema nga sikoyo epai na ye, oyoki ngai? Esika nyonso yo okenda kosala opération wana, kende, mema ngai, sinon. Oyeba ke okozanga na pardon ya kosenga ngai. Voilà, ba comprendre mofiti. Ah, ba plan ebebi, ba calcul ebebi, babalukeli sikoyo moto atindaka ye. Batamboli suspense. Tambola, tambola, tambola. Kabal. Ah bon, bima wa Kabal, bima. Zoba, cochon, connard, enfoiré, bima wa sikoyo. Kabal. Oza wapi go? Bimati, bimati. Bima totala yo, bima. Kabal, bima wa. Tia, enfoiré. Oka, cochon, connard. Okima. Wapi, wapi? Bimisa elongi no wapi? Eh? Omobatama. Okimia. Voilà, ba comprendre ba jeune na ye. Voilà, bakangi moto oyo azomema maloba libanda. Mimonisa wati, bima wati. Hey! Bango nyonso mpe bien armé. Ah bon, nakimaka te parce que nayebi ke naza na carte suka nazobeta. Nakimaka te. Ya solo. Awa obimi awa oye. Eh? Omoni sikoyo chel na yo otindaki ozosala affaire na ba chel. Okasi na oyeba te? Okasi na oyeba te ke otindeli nga ndumba pozo maloba. Ah bon? Olobengi ye nani? Sale pute oyo ya ngai. Coup de feu! Ye moko akati lisolo. Yo kutu okoya na retard. Ye moko alobi nabomi moto na ngai. Ah bon? Mission na ye esili. Mpe ndenge moko ezokende na bino nyonso. Soki mpe boyoki nga malamu te, napesi bino 24 heures avant nayebisa la police balanda bino ti na suka. 24 heures, napesi bino 24 heures wana dele boza nango. Eza ke fale ye azwa part na ye ya ba diamant lokola ti lelo azwa te. Alobi information nyonso nazopesa la police mpo bazwa bino mobimba. Bolingi bokangama? Soki boboyi, tosilana dans 24 heures. Soki tosilani te, la police aza nsima na bino. Ekosuka wapi? Epai toza na balabala, totala, bazotala, bazojimele masolo mpe bandi. Oh merde, enfoiré de merde. Ah, moto mpenza azwi biso na faux mouvement. Tosala nini te? Topartage mbongo yango na ye, tokabula mbongo na ye. Mais non, tozwaka bambongo, tokabula déjà. Sikoyo tobanda soki kocalculer so badépenses na bacalcul mpo na ye. Kobanga te, naza na baplan. Plan nini oza nango? Bon, souci na ngai eza kaka ke non, bana ya chief baza kaka vivant, bana wana bakufa te. Non, nayebi kaka osala aventure kaka mpo obangisa biso. Yo lukelaka kaka banque moko boye oyo tokosola sikoyo nake bimisa mbongo wana. Wana azoloba China Rambo Skinny. Anne azalaki quelque part, tala l'air wana abimi na motuka ya detective oyo Manson. Alobi zwa motuka, mais zala prudent. Bakote yango kaka mpe azo comprendre ke mwana mobali azomonana trop. Amoni nani wana? Ken. Amoni Ken aye liboso na ye. Zela, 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 tala, tala, yaka. Oh, oyebi ke bana mibale bamonani, bana ya chief oyo fale baboma bakufa depuis na zamba. Abandi koexpliquer: eza nga nde moto namonaki obanda kuna. Ntango nakatisi boye, suspense. Ye mpe amoni elongi ya criminel, amoni elongi ya Shina Rambo, abendi ya na loboko. Ye mpe Shina Rambo, mission esili te, mission na ye esili te. Nzoka esengelaki basila na depuis na zamba wana. Baweli na motuka, bapota mbango, bakima, babunga, mpo moto aza na nsima akoyokela bango mawa te. Ah. Nzoka moko akimaki na zamba, mosusu azwaka lisasi. A réussir jamais kozwa bango à temps. A comprendre que baza quelque part pe bazo vivre. Mission na ye esili te. Tolanda. Bakei. O Nzambe na ngai, ah, nakondima te, nazondima te makambo ezosalema awa, nandimi te makambo ezosalema. Telema, telemisa motuka, telemisa motuka sikoyo ko, telemisa motuka. Hey. Kita, kita na se. Bino, eh, kita se, kita se, fukama, fukama, fukama. Boyebisanga qu'est-ce qui s'était passé? Eh, makambo nini esalami kuna? Boyebi bien? Oyebi ke bana nalandi wana, bana ya Chief Ikemba esengelaki bango nyonso bakufa. Sikoyo natuna bino bien, mwana mobali sûrement asurvivre na lisasi ebo, nazo comprendre te, mais nde nini mwana mwasi azaka vivante? Boyebisanga ke non, bobomaki ye, bobomaki ye l'heure nini? Ndeni sikoyo azaka vivante? Nalobi, pesa réponse. Limbisanga boss, tokasekaki akufaki kaka nde tobeti ya masasi. Okanisaki boni? Yokanisa boni, boni ozokanisa sikoyo na bafere ya boye? Bakanisaka te. Zala sûr que notiki ebembe na nsima. Bakanisaka te. Qu'est-ce qui ne va pas na bino vraiment? Telema, telema. Siko nani oyebi ke aza na responsabilité ya koboma motu wana mpe babunga? Siko chief ayebi te. Soki acomprendre ke bato yango baza vivant, makambo eyelaki Tony ekoyela bino mibale. Tika nayebisa bino, Kabal na bato wana mibale tomoni baza problème na biso na ntango oyo. Tala, nabi mbala nsima erreur esalama te. Ngako nazalaki seke fo akitisa ata moko, alimbisi bango, erreur ezala te. Eloko nalingi na ntango oyo, kanga moloko, oyoka ngai, eza ngai. Olingi enlever nga wa moko na bango, na enlever mpo nini? Nalingi na enlever yo te, eza na kimia ko. Yoka, nakomema yo na ndako esika nyonso yo lingi ozali mpo ozovivre. Pesanga adresse. Te, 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 nakomema na ndako, zela te. Tokei kasi, tokei, tokei. Mais azo comprendre te, to yango ozobanga ye, alors ke baza ndeko na ndeko, bakutani nsima ya epaka ya zamba, bapanzanaka likolo ya violence, bakutani boye. Victor azoyeba susu ane te. Batamboli ti bakomi. Ah, zela, zela, pesa nimero na yo kasi. Mwana mwasi oyo, likambo nini na ngai? Victor azoyeba te. Pesa nka nimero na yo. Oh, est ce que azobule te? E bana basi oyo mikolo oyo ya mboka oyo bakipaka te, babanda mibali bango moko te. Leki na yo ya makila abandi mpe kopesa nimero. A nsima na yango akiti, akei, azobanga, alobi ke aza na sécurité te, moto nyonso aza suspect. Anne a comprendre que ndeko na ye aza vivant, bakutani quelque part, mais perte ya mémoire nde ezoboma bacalcul. Ken ayebi nsima na ye te, ayebi passé na ye te. Nzoka nkombo na ye eza Victor. Oyo bakutani awa nde leki na ye Anne. Tata na mama bakufa na zamba, bazwaka masasi. Papa na ye Chief Ikemba awa toyebi bazobomba ye, bapesi esika kovanda. A azongi Ken, makambo esalami ko, na bande kobengabenga yo mpe ozoyamba te. Est ce que ça va? Ouais, eh, naza malamu. Ok, ah, ok, na supermarché su te na bon, na perdre mbongo yango. Eh, bon, ça va, nalukela mbongo mosusu. Te, te, kobanga te, nayebi esika natika ye mbongo. Lobi na okeye supermarché lobi. Ça va, likambo te yango te. Voilà, bato nyonso bakomi kolandalanda ye, mosusu akomi kobatela ye. E bandeko, vie ya mwana mobali, confusion. Kabal alobi ye mpe aza na part na ye ya diamant, faut tokabola. Soki boboyi, nazokende na la police, nakobeta lisolo mobimba, okosambwa. Atambola na nzela boye, tala ndenge bakokutana, bapesa na baexplication. Suspense. E keba na faux geste, moto abanda te. Keba, mosapi elekana te, mpo oyo akosala erreur, abandi, bafongoli moto. Tala mbongo no yango oyo. Ah bon, nalobi ya soki olingi na yo mpe te, ezwa mbongo yango, okende nango. Fongola déjà valise. Voilà, bayokanaka te mpo na part ya mbongo. Mokolo yango ye mpe acéder, alobi ya yo ndambo yango wana. Bon, est ce que nakozwa baenregistrement? Bien sûr, nga naza moto ya babeti na baaffaire lokola yo. Azwi baenregistrement en échange na affaire ya mbongo. Ye mpe alobi azala prudent, aauthentifier soki ya solo baenregistrement oyo eza mpenza na contenu na kati, po ekorisquer mpe kapesi ka emballage ya pamba. Eloko nyonso ozoluka eza na kati. Bon, nakanisi oza na esika mosusu te osalaki bacopies ya enregistrement oyo, mpo nayebi bato basalaka baaffaire oyo babatama kaka. Tala, kozala moto wana te oyo akozongelanga un jour. Nalobi ya naza kaka moto asalaka baaffaire. Bon, tomonana l'heure moko. Et voilà, moto na ngambo na ye azwa part na ye. I can't get in my car unless you get into your car. E nalobi ya ozozela nini? Bino nyonso bokotela motuka, nsima topanzana. Cowards are always afraid. They're always afraid. Moto oyo abimaka boye azalaka moto akobanga. Esili to esili te? Coup de feu elela, panza lisasi, atobola lisasi mbala moko. Bandeko, elela e basasa motuka. Nzoka nde abongamaka, azwaka position moko stratégique, abendana na position ya likolo, apusani, coup de feu, abattre ye. Coup de feu, moto abiki te. Oyo mpenza azalaka moto ya confiance te. Arécupérer susu mbongo yango. Un homme à craindre. Moto oyo mpenza babeta masolo kati te na ye boye, okosutuka kaka. Ye aganye na suka, masolo nyonso ezongi. Awa tozongi esika Ken azovanda. Voilà, tomona Ken epai wapi balobi yaka koma no mwana ndako, yaka vanda na biso. Oui, allo Anne arapele ye, abengi. Ah, oh, sikoyo coup de fil. Bon, ça va, ok, naozala wana. Ah, bayokani bakutana quelque part. Enfin abimi, sûrement ake koluka ye na lieu ya rendez-vous. Allo? I'm at the bus stop now. Naza sikoyo na re ya biso wana ti. Where am I Sikoyo naya wapi? A green taxi. Nazwa taxi, taxi affaire. Okay, I'm Bon, ça va, nazozela. All right. D'accord. Soki azokende, confiance ezala katikati, mpo na ntango oyo bato nyonso bakomi basuspect, andimelaka makambo nyonso te, mpo ayebi te moto akotrahir ye. Mpo jusque là vie na bango eza kaka na risque mpe na badanger. Wuta babika na zamba, nzoka mission ya bato balukaki bango esili te. Bango mpe bakoluka baboma bango mpo baboma trace. Na kati ya taxi, nzoka Anne azalaki wana. E, bake wapi? Oh, moto azoloba te, eh? Hey. Mais yo lisusu eh, bosiko toke wapi eh, olingi nini mpo na ngai? Nalobi toke wapi koyo ta eh, chauffeur, telema, telesa motuka wana. Chauffeur, chauffeur, yo nabi, telesa motuka wana. Yo chauffeur, nabi, nazoba na yo te. Eh, telesa motuka wana. Ana menace ye. Shh, kanga monoko na yo, silence. Nayebi eloko nazoluka mpo na yo. Kanga monoko, koloba eloko te. Hey, continue chauffeur, tambola. Nani azopesa ordre? Ekomi nango Anne, yalanda kaka yango. Vie na ye mobimba risque na risque, danger na danger, minduki na minduki. Azoluka esika kokimela, atala gauche, droite, zamba na zamba. Est-ce que eza mpona koprotéger Victor ke ye Anne akomosimba manduki atalisaka ye? Sûrement azoluka eloko moko oyo ekozongisa moto oyo na mémoire, ase rappeler na passé. Amemi ye quelque part esika sûrement ye azovanda. Vanda wana. Sikoyo olingi nini mpo na ngai, eh? Eloko nini olingi mpo na ngai ko, eh? Ya liboso olobi kono obikisaki ngai mpo okemisika bambangu awa, oenlever ngai, okomisi ngai awa. Sikoyo nayebi nanga mpe yo te. Olingi nini mpo na ngai? Olingi oboma ngai? Victor, Victor, eza nde yo Victor? Eh, mpo nini kasi ozokontinue kobenga ngai Victor? Parce que kombo na yo eza Victor. Yo nde kombo na yo Victor. Victor, eza yo. Awa eza ngai, tala ngai Anne, nga ndeko na yo, eh, Anne Ikemba. Biso mibale toza bana ya Chief Johnson Ikemba oyo akufa. Tobande kovanda na adresse oyo napesi bino, napesi yo adresse wana, eza ndako na biso. Sikoyo elo nini ezochanger? Ozoreconnaître nga so te? Est-ce nakomi moto mosusu? Eza ngai Anne Victor, nazoloba na yo, ozo reconnaître ngai te? Don't. Oh non, ozoyeba susu te? You remember me. Ozoyeba susu ngai te? Dear God, you don't. Oyebi ngai susu te? Ana leli, nzoka nde perte ya mémoire. Victor azo comprendre te oyo nani. Obengi ngai Victor depuis quand? I've been looking for you everywhere. Oyebi na banda koluka yo partout. Lord knows. Nzambe ayebi, naluki luki luki yo partout. I'm your sister. Ngai naza leki na yo. I'm your sister. Ngai leki na yo. Your own. Kaka moko, ndeko moko kaka ozalaka na ye. What happened to you? Sikoyo makambo ekomeli yo. Victor, tell me lobela what sika, lobela nga happened makambo to you. ekomeli yo boye ko, Victor. Abandi kose souvenir makambo ezalaki ntango bazalaka na ndako na bango. Tala papa na bango na mama na bango. Ah, obongami déjà? Ouais, nazobima mokolo yango. Tala ndenge makambo ezalaka, kuluna nakoti mbala moko, menace, lala na se, lala na se. Mokolo yango ezalaka boye. Nzoka nde Shina Rambo Skini le criminel ayaka koluka bango. Bon, ça va, tokomisa makambo yango pete mpe mbangu. Chief Kemba batindi ngai na boss na ngai namona yo mpo opesa ye dossier wana oyo boyokanaki. Dossier wapi? Yo nazoba, yo ozotuna question. Yo so moye kopose nga so question awa, natie lisasi na motu na yo. Dossier eza wapi? Dossier eza wapi? Kanga monoko na yo. Wapi dossier oyo eza na badocument ya batransaction ya baaffaire yo na chief oyo atindi ngai? Naza na dossier yango te. Olobi nini? Olobi nini? Pardon, pardon, pardon. Atako montant nyonso oyo bafuti bino na chief Ude, nakofuta bino double, mais bobomanga te. Na ye awa te kosala bamarché na yo. Wapi dossier? Nayebi. Ok, zela, zela, ya kozwa, ya kozwa. Bamenasaka famille mobimba. Affaire nini tata asalaka? Bayokana te na un certain chief Ude, batindeli ye un criminel. Criminel aya kobimisa dossier na lopango oyo. Dossier yango ya makambo nini toyebi te. Tata na mama ya bana oyo, suspense. Esika nde film na biso ebandaka, nzoka yango oyo. Babanda komenacer tata, arme na nsima, moindre geste oza nango. Alakisa dossier oyo bazolobela. Zela, bimisa, zela, napesa yo, zela, napesa yo, zela, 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 nazo zela, zela. Et voilà, chief azwi badossier yango, badossier yango, yango oyo. Tala, tala, tala dossier yango, yango oyo. Affaire oyo yango elingaki ebomisa ye. Affaire oyo yango moninga asiliki. Yaka, dossier yango te oyo chief Ude ayebisi nga. Yango te, yango te, yango, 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 dossier yango, yango oyo. Non, yango te, dossier yango, yango te. Dossier batindi ngai na kozwa yango te. Nalobi yango te, yango, yango. Chief, kokomisa mambo pasi te, eh. Wapi dossier? Dossier original eza wapi? Dossier yango, yango oyo. Zela, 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 zela. Moto asimi manduki, mbula na ye kotuna te. Ye nde moto akopesa yo mitindo. Suka nango ake kobimisa. Alingi aprotéger libota na ye, alingi te makila etanga. Azoluka manduki mpe eza kotala ye. Ok, tala, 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 yango oyo. Yaka, vanda o. Pardon, pardon, s'il te plaît. Pardon, kosala biso mabe te, pardon. Pardon, tika fille na ngai na kimia, pardon. Nabondeli yo, pardon. Ye mpe avérifier, atali dossier. Opération oyo nde yango ye asalaki mokolo wana. Pardon, pardon, pardon. Fille na ngai te, pardon, batela fille na ngai, nabondeli yo. Awa na lopango, moto nyonso menacé, arme ekoki koloba. Baki kofongola porte oyo mpe moto na porte azalaki menacé. Portier aki afongoli, nzoka lopango eza déjà attaqué, nzoka banguna si bakoti. Nani azokotela lopango? Tolanda suspense. Nzoka nde eza nani? Victor na leki na ye Anne. Bango wana bautaki bacourses, bazongi. Na se, na se, tambola, tambola, tambola bino, eh. Voilà, menace yango ebikisaki moto te mokolo wana. Nzoka famille mobimba yango oyo. Tambola, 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 tambola. Allez, en avant, en avant, tambola, tambola, noki noki, tambola. Voilà, opération oyo eluka liwa ya baboti na bango. Voilà, tomona Anne na Victor, yaya na leki. Nzoka famille mobimba bamonaka oyo lokola film to nini? Hey, na bien, tala, tambola, tambola, tambola. Suspense. Ye yo moto bakimaka na Anne na zamba, ye nde azalaka portier na bango. E, lala na se, lala, lala na se, lala na se. E, na se, na se, na se. Affaire yango nini, bandeko? Tala, famille ekomi menacé. Affaire yango nini oyo esengelaki tata mikotisa, eluki bakulu na bakotela ye? Bake kolanda un dossier. Alors dossier oyo eza original? Oza sûr yango mpenza original yango? Nakosa yo te, original yango wana. Pardon, tika fille na ngai. Bon, nazondimela yo parce que olobi eza original, yango mpenza yango. Boss, voilà, toza na bato na nsima kuna. Bato baza combien? Mibale. Alors bimisa ye. Telema, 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 tambola na ino. Ah. Boye nde masolo. Tozongi na nsima, eza basouvenir ya makambo esalemaka awa mokolo yango. Ezalaka somo. Elala na se, kita, kita. Pardon, boboma ngai te, pardon, boboma ngai te, pardon. Silence. Bon. Alors bato mibale bayebakami bango yeyo. Ah, très bien. Bon, epesi sikoyo liboki ya bato, eh? Likambo te, zela nanu azwa ordre ya patron na ye. Allo, boss? Ouais, naza na dossier awa, namoni yango. Ouais, boss. Ok, ça va très bien, boss. Nakosala yango pepele. Bon, toza na changement de plan. Boss alobi amona bino nyonso avant bokufa, hein, eh? Alors biso nyonso totambola, tokei. Tambola, moto nyonso, tambola, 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 moto nyonso. Eh, liboso, bima, bima, bima. E, koloba kuta eloko te, silence, koloba eloko te. Voilà, événement oyo ememaka bango na zamba. Epai wape? Epai wana nde film ebandaki. Ntango bakomi na zamba, bazela chief amona bango. Mbala moko papa akimi, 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 beta ye lisasi, coup de feu. Boye nde tata azwaka lisasi. Koma osi obeti papa nanga lisasi, papa akufi, papa nanga akufi. Babeta ya Victor, bamama ye monduki, bakweyisa ye na se, coup de feu. Resistance nyonso nzoka elukaki bango bakufa. Olingi obunda yo, obundisa nani? Cochon enfoiré, obundisa nani? Eh, olingi bitumba sikoyo, yo nde yanke, eh, yo nde nani? Yo nde pomba? Yo olingi nani? Olakisa biso nini ke yo nde ya makasi? Eh, baluka, baluka, coup de munduki, abeti ye coup de munduki na likosi, mbala moko apanzani, apanzani. Nzoka choc wana yango esalaka perte ya mémoire. Ah, ekendaki kotouche cerveau na ye, a se souvenir quand même na baévénement. Merci, parce que nyonso oyo ezongi na motu na ye. Anne sûrement abeteli ye lisolo, mwana mobali pas se retrouver. Et voilà esika histoire na biso ebandaki. Ah, mokolo yango bazangaka tata, mokolo yango bazangaka mama, bakabwani ngambo na ngambo. Moto akimaki vivant kaka leki ya mwasi Anne. Na ntango ya ponyoki, akoti zamba zamba. Tala lisolo ya pasi. Oh, désolé, nazoyeba naso eloko te. Nyonso wana pamba, mémoire na nga sekei. Oh Nzambe! Leki abeti lisolo de A à Z, abeti lisolo. Victor akomi kaka te, ayebi kaka te que faire. Esili te, tolanda. Lokola bana mibale baza vivant, c'est que opération oyo eza nanu na balabala. Tolanda, Anne azalaki quelque part. Suspense. Hey, barécupéré ye, barécupéré na pete. Ekosuka wapi? Voilà, toyebi motuka wana, motuka ya opération. Awa nzoka ekomi jugement ya suka. Babikaka na zamba, mais na couloir oyo bakobika te. Voilà, Skinny China Rambo. Ouais. Awa sikoyo nde ozwami. Ah, omonanaki te ntango molai, suka nango ozwami. Okanisaki jamais tokomona yo, n'est-ce pas? Mpo na nini oza motema mabe boye? Mpo na nini? Mpo na nini? Bon, naloba kaka ke non, oh, méchanceté eza nature na ngai. Alors yo nde obomaka baparent na ngai. Sikoyo awa mpo na ngai olingi nini? Nalingi nde ndeko na mobali abima wa, c'est tout. Jamais okomona ye, jamais okozwa ye, jamais. Ah, ya solo, aloba mingi te. Okanisi ndenge wana? Nayebi ndenge nakozwa Victor. Soki nalobi naluka ye, nakozwa ye. Ah, tikanga, kotikanga o, tika ngai o. Bon, nayebi ke sûrement bobandaki kobengana mpe mingi. Bino bozalaki na contact, bosololaki. Nakozwaka nimero na ye awa mpe nakoyeba mpe nimero na yo. Asaisir téléphone, eza mpe ya solo. Bautaki kobengana mpe na ntongo, babenganaki kala te. Ok, bomba telefone wana. Zala mosika, ndeko na ngai, nayebi, zala mosika, tika ye. Abo nakozala toujours mosika soki namoni ye. Boka misu, tala ye malamu. Ah, nasuki ye wana, bakangi maboko singa. Just stay one place. Nabia za calme, mobulu te. Aleli: "O oh, papa, okufaka boye, mama lelo ekomi ndeko na ngai, nga moko mpe na danger." Na ntango wana, Victor aza quelque part, azobosanaka nzoka esika nyonso akobima mpe akotambola, akozala kaka na danger, mpo bacriminels oyo bazwaka mission baboma bango baza kaka awa na mokili oyo, mpe baza kaka sûr ke bakozwa ye. Mais ye mpe azotambola sans arme à se défendre soki s'il le faut. Mais ako se défendre devant bato oyo baza bien armé, comment? Bamekaka kokutana, ekozala ndenge nini? Toyebi te. Bandeko, tolanda film na biso. Standing anymore. Things are not the way they used to be as before. What went wrong feels like I don't know where I belong. Ake wapi, bandeko? Toyebi te, azotambola kaka. Somebody help me. Awa mpe tala ye wana azobongama, mpo bamayele oyo ayebi, atala yango na bafilm. Singa ezoningana, donc malembe malembe ekokatana. Come, Yusuf, what do you think you're doing? Huh? Okanisi osala nini wana? Yo osala nini wana? Tala, kolinga te obimisa elongi ya innocent, olinga yobi eloko te, ozwa lisasi na mutu. Suspense. Oh, azoluka eloko. Ozala briquet na nga wana, briquet ya moto, apelisa cigarette, ebongi. Ah, sala makasi, mwana mwasi, sala makasi. Aningisi, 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 aningisi. Ntango etikali moke, sala makasi, sala makasi. Ekei, ekosuka wapi, bandeko? Gang ya film amonani, gang ya film nde akolibérer mokili mobimba, alibérer mpe famille. Tolobi kaka prochainement, quatrième partie elobela biso na kati ya maison Christian, biloko ya grave mpe ya somo. À suivre prochainement.